bébé azalai koloba mm. abandai koloba ko sakana ko yemba mm. netango ye ko sala crise mm. suite ya ba, ba malformation mm. na ye uyo mm. le ye ko sala ke emenye na ba confusion confusion mm. emenye na koma mm. toye ko remarke ke azo mm. mona lisusu te mm. azo loba lisusu te azo yemba te mm. donc moye a saisir eloko eza te mm. sauf ke soko touche ango na loboko na ye mm. mais soko lakisi ye ya kolakisa po azwa azo mona te moya simba eza te mm. 1500 na clinique universitaire mm. parce que 1500 dollars wana eza kaka mbongo na bango mais sans compter ba droit mosusu wana hospitalisation médicaments tout ça donc t'as été évité donc comme nous sommes y a on a sengi na ba konzambo ka papa Fati maman Denise papa Raïs maman Olive maman Yabane Belé Toleli Bosunga s'il vous plaît bébé oh azana problème ya hydrocéphalie denge minganga ba pesi yango kombo mutu na ye na kati eza rempli na mai cerveau ekomi moke azokoka kovanda te kotambola te meme koloba kutu ebandi kosila esili donc toza na impossibilité ezosenga opération esalama po balongola mai batia batio esika eza bouché po mwana oyo azwa makoki ya kotambola charge oyo ya mai oyo ezoko agrandir motu na ye elongwa comme ça azwa forme normale baparent nyonso baboti omitya na place na biso mana oyo nakamu delo biso toza na impossibilité ya kosunga yango nazosenga epai ya mama Denise nazosenga epai ya mama Olive ba mama a premier dame mboka mokonzi Fati Rais rassembleur s'il vous plaît nazosenga mawana bino na basali nyonso a nzambe etre oyo nazomona pema oyo eza kati na ye malformation oyo ba médecin balobi solution mosusu eza te il faut aller na opération nde bakolongola mai wana bapose batio na nsima ya motu po ekanalize mai oyo motu yango moko ekoproduire eleka ti na mokongo devant nzambe eza impossible te yango nasengi na basali na nzambe nyonso ya mokili mobimba bandeko na biso ya libanda bandeko na biso ya mboka pardon bosu eka eza très urgent très urgent ndenge bayebisi biso na clinique kuna tokendaki SMPP toke clinique toke HJ tokomi na suka tokomi na suka mwana uti na koma banda uti na koma donc ndenge changement penza eza te Mbote bandeko balanzi nyonso ya Etat de droit télévision toye lisusu mokolo ya lelo kokutana na libota oyo awa na komi nyangalema na sanga mamba ozomona papa na mama epi baza na koko na bango bebe Ladi bientôt azokokisa 3 ans na mois de mars mais bozo remarke ke aza na malformation eza na problème na osepela ba grand parent na ye bango moko nde bakosesoni mpo koke bayebisa biso nini ezoderange mwana epui baosenga nini na bino bandeko bozonda biso na diaspora pi bandeko nyonso ozonda biso partout à travers le monde mbote papa na mama mbote wiye papa na mama toye koluka bino lelo awa concernant bebe toza komona parmi biso nini ezali koleka bebe azobela nini na bandi d'abord na mama merci papa mpona maloba bebe oyo aza na problème ya hydrocéphalie ndenge minganga bapesi yango kombo motu na ye na kati eza rempli na mai cerveau ekomi moke azokoka kovanda te kotambola te meme koloba kutu ebandi kosila esili donc toza na impossibilité ezosenga opération esalama po balongola mai
batia batio esika eza bouché po mwana oyo azwa makoki ya kotambola charge oyo ya mai oyo ezokwa grandir motu na ye elongwa comme ça azwa forme normale et ezopesa biso pasi yango mabete aza na génie. Bébé bientôt azokokisa 3 ans. Bientôt azokokisa 3 ans. Le 30 mars awa azokokisa 3 ans. Sikoyo aza na problème ma iza na mutumbi et salite mutu iza ko vimba boye. Ba médecin balobi nini est-ce que ba ko opérer balobi nini ba médecin? Ba médecin balobi solution mususu ezate il faut aller na opération. Nde bakolongola mai wana bapose batio na sima ya mutu po ekanalize mai oyo mutu yango moko ekoproduire elekati na mokongo nde yango solution etikali me apparemment eloko mosusu oyo bango bako kosala mpona kosauve vi na ye eza te. Bebe abandaki koloba bebe azalaki koloba abandaki koloba kosakana koyemba na ntango aye kosala crise suite ya ba malformation na ye oyo nde ye kosalake ememi ye na baconvulsion convulsion ememi ye na koma toye koremarke ke azomona lisusu te azoloba lisusu te azoyemba te donc moye asaisir eloko eza te sauf ke soko otouche yango na loboko na ye mais soko olakisi ye ya kolakisa mpo azwa azomona te moye asimba eza te azomona te moye asimbi ya te na leki epai ya papa papa na hôpital basengini balobi ifaut kwa pour ke bayeba na koopere bebe. Merci papa mpo nakoma na hôpital nazosenga mawa baparent nyonso baboti omitaa na place na biso mana oyo nakamu delo biso toza na impossibilité ya kosunga yango nazosenga epai ya mama Denise nazosenga epai ya mama Olive bamama ba premier dame ya mboka mokonzi Fachi rais rassembleur s'il vous plaît nazosenga mawana bino na basali nyonso ya nzambe etre oyo nazomona pema oyo eza kati na ye malformation oyo devant nzambe eza impossible te namona asengi na basali na nzambe nyonso ya mokili mobimba bandeko na biso ya libanda bandeko na biso ya mboka pardon bosunga ka eza très urgent très urgent ndenge bayebisi biso na kliniki kuna tokendaki SMPP toke klinike toke HJ tokomi na suka tokomi na suka mwana uti na koma banda uti na koma donc ndeeba changement mpenza eza te nde po ya koma mpenza normal ifo basala ye opération ntango bakosala opération mai oyo eza na kati batye batiyo ebandi kobima na libongo nde na ebimi na sene na na irine nde badocteur kuna basengi nanu 1500 na clinique universitaire basengi 1500 dollars wana eza kaka mbongo na bango mais sans compter badroit mosusu wana hospitalisation médicament tout ça donc toyebi te donc tokomi na suka yango nasengi na bakonzi ya mboka papa Fachi mama Denise papa rais mama Olive mama ya bana ebele toleli bosunga s'il vous plaît etre nzambe oyo nzambe akopambola bino bosunga biso s'il vous plaît bosunga tovandi na ngalie mawa na sanga mama na veni kembo numero 65 tosengi mawa na bino pardon mpenza mingi ya koloba eza te bato bandeko na biso ya libanda baparent bandeko na biso ya congo soki oyo oza na possibilité papa Fachi mama Olive surtout mama Denis surtout papa rais boyoka biso mawa bosunga mana oyo ka ekomi très urgent donc toza na vraiment toza na possibilité tozoyoka mawa soki nzambe apermetaki ye akufa ntango azalaki na nguma mama na ye alinga abimisa ye akende na ye tomona ye te mais lelo tosimba ye na maboko vraiment mwana oyo akende tosali ye dépense bientôt 3 ans tosali ye dépense nzambe ayoka biso mawa bosunga biso mwana oyo lobi aservi mpe pays aservi mpe monde azala témoin ya yesu masiya na kati na vie na ye
Basengi 1500 clinique universitaire mbongo ya hospitalisation ya ba droit ya ba minganga hospitalisation na bakisi toza na mbongo wana te biso to sali oyo tokoya kosala na niveau na biso tokoti scanner na HJ toke na CMPP toke na clinique awa na minute oyo boye donc tozali entre la vie et la mort ya mwana oyo soki boyoki message oyo bomoni s'il vous plaît bosunga bosunga bandeko ya diaspora surtout bandeko na bolingo bosunga biso bosunga ndeko mwana oyo akoki asalela nzambe azala témoignage ya yesu masiya na kati na mboka oyo s'il vous plaît eloko message nasengi mpo na bino bato ya diaspora bandeko na biso ya diaspora yango wana bakoki kojoindre bino na numero nini oyo bakoki kocontacte bino facilement mpe bandeko baza libanda ya mboka opesi numero moko papa ndeni bakoki kobenga mpo ke bazwa bino ezosala mpasi komona mwana kitoko boye ya mwasi kala mingi te azokokisa 3 ans en tout cas oza libanda boye bana kosunga mwana donc $1500 mpo ke baopere on ayebi ke soki batie na bafrais ya hospitalisation na bakisi ekoki kozala dans les $3000 environ $3000 ezali ebele mais eza mpe mokie po soki bandeko baza libanda ata moko 3000 wana soki babi motu moko aoti ata $100 30 personnes boyede papa na mama ekosala ete vie ya mwana oyo mpe eyebana kobika et surtout moto azosala babonnes œuvres mabele malamu ya kolona yango oyo parce que eza mabele oyo ekofuta ntango yo osungi vie ya mwana oyo eza lokola odefisi nzambe motu moko te adefisa nzambe nzambe atikala na nyongo na ye nzambe akoyeba toujours na osela bino bapesa ba numero de telefone bakokontakte bino aakozwa biso numero ya telefone yango 082 03 77 684 ebandeli so plus 243 plus 243 82 33 77 684 684 wana bazwa yo mbala bazwa mbamo na WhatsApp bazwa bino na WhatsApp mbala moko bazwa na WhatsApp s'il y a un autre numéro aussi mosusu bakoki kobenga numero nini soki numero ya WhatsApp moto mosusu akobenga ngai na normal na père normal eza 243 plus 243 85 34 527 obandeli yango lisusu plus 243 plus 243 85 47 527 527 donc wana bakoki bana kozwa bino mama ozovivre ndenge nini pendant 2 ans et demi tozoki 3 ans tobandela lisusu numero ya plus ya 85 wana mpo ke bandeko bazwa yango malamu ozovivre ndenge nini bebele bakokokisa 3 ans souffrance na yo omema ye obongisa ye tusa na siko yo komi kondane odeplasaka tovandika na ndako mpona olandela ye merci papa mpona motuna ya malamu banda mwana oyo aza na baproblème oyo nakendaka lisusu epai te nasalaka eloko te meme koteka nakoki koteka te puiske mwana azovanda te azotelema te aza kaka komema na kotia position ya kolala akoki kovanda te donc aza kaka na charge namemaka na kolesa
Natisi na zongi si ya kulala soki na zana population net ménager ya kusala mais ba déplacement na kuka kokende pe puisque azaa tout moment na maboko ya komima ka. On se déplacer là tu donc ceux qui vont se déplacer tous autres catis dans eux comprendre déjà ngeni nda ko ko bana ko vivre en Kinshasa wana pour na batoua vivre topi na ko senga papa zobima maman pas zobima mais tant maman avandi uniquement pour na holande la mwana pour état de santé neza malamuté bande ko besoin de biso libanda pour comprendre etani ni famille oyo bazana ngo pas si ni eza ya bango tous senga na bande ko besoin de biso de prendre problème mais bi kinzambe akoyeba na ko sunga pe koyeba na ko sala papa est-ce que ça n'est un dernier mois à colancer la bande ko nyoso balandi biso iza la bande ko bazo gérer biso président de la république première dame mama Denise bande ko la diaspora message ni ozo lancer pour la bango vraiment message ya kimia pe ya bolingo nzambe a touché mitema na bango oyo vraiment à cause là so nzamba ko tshe motema na yo ko sunga mwana oyo vraiment alamu nzamba bosa na kangote nzamba ko zongisa yo mukama na mukama e ko sala témoignage to ko supporter à tout moment yo na kati na balo sambo batu wana batu ba konza mboka papa Fati le président de la république mama Denise papa Raïs rassembleur mama Olive batu diaspora oyo kabiso mawa eza très urgent tala pema ya nzambe mawa soki totali donc ezosala biso mawa kimia na ndako eza te kosunga biso. Merci beaucoup papa. Merci. Maman comme na sukali loba moko ozolansela bandeko nyonso balandi biso bakondi bandeko balandi biso libanda ya mboka na poto partout tozo kosenga kaka na bandeko nyonso oyo bayoki mbela oyo biso tosali soki makoki ezali nzambe atouche mitema na bango bakoka kosunga biso ete mwana oyo avivre po ete mai etondi makasi na motu eza na nzela mosusu ya kokende te sauf ke na operation nde bakoki kodirige yango po ete fonctionnement ya nzoto na ye etambola malamu na niveau oyo tokomi akomi na baconvulsion akomi na bafievre ya makasi a cause ya bamai wana eza na motu na ye nzambe asunga bino boyoka mawa na ekelamu oyo ete na makoki oyo ekozala na disposition na bino bosunga biso operation ya mwana oyo eleka po ete solution mosusu eza te ominganga bapesi bakoki kopesa biso kisi mosusu te a part kosala operation nde ekozongisa ye normal mpe ekogarde ye en vie. Merci beaucoup maman na papa nazo rappeler lisu numéro de téléphone bokoki kocontacte famille nzala bebi na biso lami e bozomona azokokisa 3 ans na fin ya mois de mars mais bebe aza na problème mai eza ye na motu bamédecin balobi il faut urgentement bayeba na koopéré ye de peur ke mai wana yeke kokoma na cerveau te bana koperdre bebe oyo aza kitoko boye na niveau ya clinique universitaire basengi $1,500 seulement mpona opération sans compter bafrais mosu donc tokokoma na plus ou moins $3,000 bandeko bozwa na biso libanda bandeko ya diaspora na poto partout banumero de téléphone mpona koyeba na kojoindre famille yango oyo na WhatsApp okoki kobenga bango na plus 243 82 33 77 684 plus 243 82 33 77 684 d'ailleurs to mentionner yango mpe wana bozomona yango ou alors okoki kozwa pe papa na numéro ya plus 243 85 34 47 527. Soko bengi na numéro ya WhatsApp okamo oyima ndenge nini wana ozwa mama na ye mama boti bebe okosoa ye directement so mpo lobo ozwa na papa wana obengi na plus 243 85 34 47 527. Tosengi na bandeko nyonso ya motema malamu bolandi biso bosala quelque chose ndenge alobi soki bandeko base présenté seulement base pointé 30 personnes avec $100 okopesa $3,000 de façon que bayeba na koopéré bibe na biso oyo avivre mwana kitoko boye
azali koloba malgré azali kina malformation mais au fur et à mesure mikolo ezo kende mikolo ezo pusana yango pe ezo ebana kokola bokono wana mutu ezo ebana kovimba parce que mai eza na kati ba ebana koopere bakangi esuki bebe lami aza mwasi nkombo na ye mpenza ezali nzala bobo kititi lami aza mwana mwasi mwasi akitoka mboka wakoto simba mboka bamama basimbaka mboka nzambe asunga mpenza meme ba ONG basuki pana bana basuki pana bamama atuka bo akotalaka ya bibi na biso oyo azokokisa 3 ans kala mingi te toza na sanga mamba papa okorapele lisusu biso adrese toza na sanga mamba aveni kembo numero 65 mama Denise première dame ya mboka oyo mama Olive tala mwana ndeko ya mwana mwasi yeyo ndeko na bino oyo kabiso mawa osunga s'il vous plaît bandeko ya diaspora bamama nde bango nde babatelaka biso basi babatongaka mboka bosunga okanga motema te pardon mpenza tosengi pardon basali na nzambe nyonso po baza na moyen bosunga s'il vous plaît tokomi na suka tozomona te kokende wapi tozomona te kobandela wapi esika mayele na biso esuki ya nzambe nde ebanda eloko tosengi yango na boyoka biso mawa bebe kitoko otala ye bien na mwasi kitoko mpenza surtout na formation te na bebe kitoko mpenza nzambe osunga bato bazala vraiment touché bandeko balandi biso libanda meme awa nde papa oyobi meme les hommes de dieu oteyaba biso amour oteyaba biso partage oteyaba biso nyonso ya malamu me eza esika malamu vraiment ya koya koseme tala bebe oyo basengi 1500 dollars plus bafrais hospitalisation bamédicament et tout ainsi de suite pour que bayebana koopere donc tocha aux environ 3000 dollars soki bosunga famille oyo pour que mwana oyo azala opere puis vie na ye ezala sauve ozala likambo malamu merci nzambe apambola ino banimero de telefone yango wana bobenga famille pour que boyebana koyebi bango baza na sanga mamba na binza na nga lema ekozala likambo ya malamu biso tokeyi kaka basali makambo nyonso bomo ya mwana ezala sesa donc prise en charge kaka motu moko abimi alobi bon nga nazwi makambo nyonso bosala esi après bopesi facture nga na kofuta donc mama kaka na mpo babongami bakeyi mpo ke baopere mwana epuis ekozala vraiment malamu mingi bandeko bayoka biso mawa auti na koma auti na koma ndenge azali boye avanzala na koma banda koloba banda koyemba banzembo banda kosala nyonso tu abanda komonana siko ndenge aza boye azomwana te azoyemba te donc aza kaka ndenge wana azolela pe te ata oce na mai to babasense na ye esali neti kosala lisusu te te osunga premier dame mama Denise mama Olive papa Fati président de la république rassembleur rais yoka biso mo bandeko ya poto bato ya diaspora bosunga biso s'il vous plaît tokomi na suka toza susu na possibilité te touti na clinique donc tokomi awa na suka tovandi tozotalaka nzambe tozomisi mwana na ndako or kozomisa mwana na ndako eza lisusu mabe makasi parce que problème maladie ezokola lisusu déjà ndenge médecin alobaki esengaki tambo ne il faut combien de temps pour que baopere eza urgent il faut mbango mbango le plus vite possible baopere bamakambo ya baconfusion wana eza kose manifeste ti emema ye vite vite na koma mpona kolongola baka wana eya te il faut opération esalama na lombango merci beaucoup message eleki bandeko nyonso bolandi omoni sos vie ya bebe oyo eza vraiment en danger elle est entre la vie et la mort mpe bana kosunga bandeko boza libanda ya diaspora motea malamu na bino toyebi yango bosunga vraiment mabele malamu ya koyebana koseme yango oyo mpona vie ya bebe na biso oyo bozoemarke azali
mon amour si à ce coup que ça 3 ans au mois de mars on a fait mars mais à bout d'un qui n'a problème ils ont signé là-bas ils vont coopérer dans la clinique universitaire bah c'est bon voilà tout sont vraiment du bouta t'as moins $100 dans mon tout c'est 30 personnes seulement bah quoi déjà coopérer des vidéos merci beaucoup et qui vient dans un mes amis à ma bouta dans notre côté dans le coya mais tu peux zoomer dessus prochainement que ça là et c'est vraiment ça c'est ce truc que bande de baby na ko sur la famille oyo pour témoin na oyo vie na et ça la survie merci beaucoup à la fois prochaine bye.